Boyeke matete c'est-à-dire que boye tokei matete bamoto bomona direction ya matete yango wana ape ato apepele pas de problème moko eza wana te yango bamoto ezosala nango mpe bato baotambola mpe bato baoteka ndenge kaka ezalaka pepele ape ato oza calme na pays direction à na commune ya Kisensu quartier ancien combattant direction bomona apia makambo ya pepele bato ba transport eza normal ndenge kaka ezalaka vraiment ça veut dire que direction yango wana eketi monga fula vraiment toza bino mo bomona transport makambo te eza pepele bato baomarche normal mambo ya pepele transport ya vraiment normal yango wana bamituka na minene ndenge ekebo eketi bakongo yango batransport bato baotambola na bango pepele transport ezali mpe bato baotekaka ndenge ezalaka vraiment ato wana commune ya Kisensu na quartier ancien combattant na nzela ya Delape c'est ça tobandeki koloba toa toujours na Kisensu direction yango wana eketi monga fula yango wana batransport bato baotambola bamama mpe baotiozwa bamapa bazoteka na bango pepele sans problème vraiment yango wana bato baotambola toa toujours na Kisensu na quartier ancien combattant vraiment c'est ça yango wana bato baotekateka na bango mpe batransport etambola nango pepele bomoni bamama bango wana bauti ozwa na bango bamapa toa toujours na quartier ancien combattant na Kisensu vraiment ato wana direction ya Delape yango wana bato baobima bino mo bomona ça veut dire que bamaison yango bato baosala makambo te eza nango pepele normal sans problème vraiment makambo te ya nango pepele ok